Je sais que la créature aura toujours du mal à oublier son créateur. Mais ton cas est grave. Na lingala yokutu, français yaka mwa problème. Nayebi ke moke ekelamu akoka kobosana mokili na ye te, neti yo okoka kobosana ngai te. Soki ofungoli monoko, soki ozotala, faut kaka obulenga, faut kaka oluka bacomplot osalaka mpo nalongwa nde na boye. Moni, yo faut ozalaka ndenge wana, bino boza bongo, yo ozalaka bongo mpo ngai nazala boye. Yo faut ozalaka bongo mpo ngai nazala boye. Talanga bien, Nzambe na yo, yo oza mwana nganga, mama no nganga, ngai na nde mwana Nzambe. Otindi bafinga, otindi baluka balobaloba bilobela ba n'importe quoi, batake chanteuse, osali stratégie ke non, faut tokabola ye na chanteuse. Ozokoka kaka te, mais etumbu na yo ya vie ya perpétuité, je sais pas soki mo perpétuité, donc peine na yo ya perpétuité eza ke okotambola te sans omona elongi ndenge ebimela yo, sans ke yo otanga nkombo nanga. Soki obandika lisolo, faut nkombo nanga ebima. Natindaki yo oluka koyiba Kofi Central nani? Nga na makambo nanga na kosala, yo continue kosala bacomplot, continue kojalouser, continue kokosa, kotinda baloba sans effet, effet zéro. Ozala obligé oya mpe na mbeli otianga na mokongo, mais soki ebukani, kokamwa te, oyo Nzambe na yo. L'autre là, nakoloba kutu nini, yo mpo ozala, faut appareil respiratoire, il faut appareil respiratoire. Je veux dire quoi de ton cas? Bilialia, bilialia, il faut appareil respiratoire, c'est-à-dire, mais bokontinue kaka, bokontinue kaka kojalouser, bokontinue bilobaloba, boa bato na kela, bokontinue kaka kolobaloba, okosaka bolingaka kuna ke bato bolingi ko te. Moto bolingaka yeyo ti bokufa yeyo. Bozala bien, surtout bokontinue bilobaloba, koyiba so bato te. Yo moto fozalaka na bato, koyiba bato biloko na bango te, kosala bacomplot te. Continue kosalelanga nde bacomplot oyo okokaka kaka te. Bye bye.